Balobi awa tozaka toujours na mode ferme. Awa naomona kaka ye moko la patronne aosala. La patronne, yo moko mpo ozosala. Seke oyo namoni na nsima na manyoko nayebi tosala yango. Nyonso tu. Nyonso tu wana yo. Na banda ye banda 8 heures. Sikoyo tokomi yana. Sikoyo toza deya 14 heures. Naumeli mais na banzi olemba. Namoni mpenza otie mpenza lipapa. Okoti makambo yango. Na choix te. Babi tozoluka ti. Qui cherche trouve. Ya solo. Nasali banda tomoni bambuma esunga te. Oyo toya 40e jour ya baséance ya campagne na biso. Tosalaki tour ya liboso, toye tolali, après tokei, lobi nde tozongaki suku na butu. C'est-à-dire que oyo deuxième tour ya campagne. Donc biso toyaka kaka so tobimisi, batie na mai, biso tozongi. Seke mosala yango pene eza mpasi ya oyo. Mosala oyo, soki moto oza nango banerf solide te, komeka nango te. So oza no moto ya batension, komeka te, parce que eza facile te. Mpona omona baresultat ya boye, tozeli yango une année 2 mois. Ah bon? Sikoyo so oza moto ya motema moto moto, okoka te. Seke bapontu nango deya so buka. Tobuka deux fois. Deux fois. Tobuka deux fois. Eza nango mpenza mosala moko teke yo omoni moninga azosala, olobi ke lokwa moninga azosala, tikanga nalanda ye. Non, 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 oyo eza bato oyo bazala motema na se. Ah bon? So oza motema moto moto, okoka bilanga te. Eza mosala pasi. Seke bato bazotravaille yango, bazosala yango bango oyo baza. Naza na nga na bamama biso, omona équipe mobimba bango wana se bakokoloba mwa lilobo ezala bien. Oui, nazomona pena awa naye pas père na baino pas père. Bonjour père. Ah, bonjour. Ouais, oyo chaîne na biso ya Bidor, hein. Je dis que mosala ntango esalamaka, esengaka mpe toyoka mwa liloba. Nkombo nani, papa? Kombo nango Lobiko. Lobiko. Ah papa, bon, naomona séance yango ezokende nango kitoko. Kitoko, osala soko. Oyo sikoyo nde bosala, babenga yango nini? Oyo? Ah, ndenge bozolongola baposo boye, bobenga yango nini? Oyo manyoko kaka. Manyoko. Sikoyo olongola yango. Bozoteta sikoyo ndenge bokutana nango zamba, bobima, bobenga yango oyo naokaka oyo bozofusula fusula, bofusuli. Oye nango, obwaki, obandi olongola poso, otie na mai. Ah bon? Teti, otie na mai. Na senti mpena mosala ezosalama kitoko. Oyo naya mpe naomona Pandoma yeyo ye nde charge. Pandoma, bonjour Pandoma. Bonjour Masana. Oyo chaîne Bidor TV, veut dire que baotala bino deja. Toyaki awa, awa towana mboka nini? Oyo vraiment toza na moko na Butemabu. Nga nde mwana chef. Ah bon? Si. Nga mwana chef. Oyo na mopanzi bomere na nga, patron na ngai. Yango nde na banasesa misala na ye. En tout cas eza difficile, eza facile te. Eloba yeka ndenge alobaki wana ke en tout cas eza facile te. Oyo eza déjà une année 2 mois. Eza une année 2 mois. Wana toforce so Nzambe asungi, tobundabunda mpo azwa mwa eloko Nzambe apesaki mpo na ye. Yango totindaki, tozwaki buluke bateka manoko na bi te, tomeka nano, topikola, totia fufu mpo tozwa mayele nanu mpo epesa bien. Bajour mosusu tokozwa mpe calcul. Oyo nyonso ekipe na yo namoni awa. En tout cas équipe makasi. Mpona santi baza bato ya boulot. Si. Oyo quantième fois namoni tozongi awa déjà. Oyo deuxième fois. Deuxième fois, mais deuxième fois ça va aller déjà. Kitoko vraiment. Ah vraiment, après 3 semaines, en tout cas vraiment tracteur akota po batia bio lisusu. Ah bon. Ah, kala te batia débardage, tosala débardage po batia tracteur ekota. Tracteur ayebisa biso tokomi kaka na demi hectare, asali na ye te. Te. Tosala bongo. Ezala demi basalaka, ezala 1 na 5 basalaka. Tosala biso bongo soki po tozobatela buti, tozobatela buti mpo moi ezongala makasi. Totala ti balundi ya mosusu ekotala mosusu. Makasi. Balonga na bango. Mais namoni olembi na yo. Nalembi nanga, tozela kaka totala résultat. Balobi balobaka nanga kaka toujours o masango nini, combien de saki? Balobi te eza lokola mwasi aza ya zemi. Donc tozozela kaka mwasi yango abota, totala bénéfice tokozwa. Mwasi oyo mobali. Totala soki mwasi na mobali, ok. Tozozela. Mama, namoni yo mpo ozotravaille awa. Bonjour, hein. Bonjour papa. Kombo nani? Kombo nanga Sara. Mama Sara. Mama Sara, namoni mpena oza na boulot mayeke, mwana azoderange yo, hein. Azonyokama makasi mosala oyo. Ya solo, oyo ndenge aye bootala matina po toyebi ya. Ça va, bamonanga kaka. C'est que bien, nasepeli fort. Abi veut dire que tozocontinue kaka toujours boulot. Si bomoni kuna na mosika eza place batandi bafufu yango ya mwana, veut dire que mosala ya kitoko, betare nyonso ya mwana. Balobi soki osali to kozwa te. C'est que l'homme doit s'aimer. Le moissonneur yango oyo ti. Yango mama buki na ye. Ah. C'est que bien pena na sepeli fort. Ah babi toza na ambiance. Namoni mana dini ayeli me mwa masango oyo. Mana dini bo masango kaka ya mere journaliste aliaka te. Yo mpe fo ozwa so osisi olandi. Mana dini. Mais okoti suna masango. Awa soki okoni eloko olali nzala. Seke awa mpena namoni okovimbe me po awa ozolia biloko fresh. Nakonda parce que naosala ndenge eza wana kotambola soki 3 km lisusu na makolo. Ah, mpona kosala baphysique wana. Mais après avoir kosala yango ozolia biloko ya fresh neti masango boye eza deja obuki kaka na yo moko. Obuki kaka mbala moko mbango. C'est ça. C'est que bien. Biso toloni awa tobuki awa tolie mpe awa. Ah bon. Merci pena mère nasepeli courage babi ekendaka boye. Je dis que namonaka femme forte, femme forte. Naye komona pena ki femme forte na. Namoni namoni olati pena. Taka olati oh namoni nde ba. Namoni pena. Sikoyo so nazwi mbongo na bolobi oyo ya kisi. Namoni. Namoni na tongo tie boots. Olongoli buti ya mokoti mpe na lipapa mbongo ndeni bomoni na soki na tomoni pena nga mo pena yeki namona namoni pena ozwa mbongo na France c'est ça la vie c'est comme ça balali na balili nga na onyokwama en plus na moya tala dégâts moyo ezotaketa veut dire que eza blaki te namonaki pena kabasele pena mbeto merci beaucoup mais nasepeli kitoko.